Shalom, shalom peuple de Dieu. Je sais que vous êtes nombreux au Bozo Landangai Natangoyo, Boza partout dans le monde entier au Bozo Landangai, Tikanzamba Lola, Apambola Bino, Botiki Bamisala la Bino, Boza Makambebela Kosalame, Bopesinga Litoi, Bopesinga Misu, Bolandanga na vidéo Oyo. Zamba Lola Pambola Bino ba papa, Apambola Bino ba maman, Apambola Bino bilenge, Apambola Bino pe ba serviteur de Dieu. Oyo boza ebele bozo landangai nanzela ya image oyo Nzambe apambola bino. Nyonso oyo bozo zwa image oyo bozo tala yango soki eza na tongo na pesi bino bonjour, soki pe ezali na midi na pesi bino bon après-midi, soki pe eza na pokwa na pesi bino bonsoir na kombo na Yesu Masia kolo apambola bino. Na mukola lelo tokolobela eloko moko eza très important, eza très capital na vie na biso bana na Nzambe, eza vraiment important mingi. Place nyonso ozali pesa ngai litoi na yo, pesa nga attention na yo juste pour un moment to betana no lisolo ngo mukie nini oyo Nzambe atie kati na nga lelo po to partager. Pesa nga vraiment attention na yo juste une minute kaka mukie to solo la mukie et puis na kotika yo o continuer musala na yo. Bien aimé partout au bozali bimisa Bible na yo, bimisa kaye na yo, tolingi to yekola. To kotisko na école na biso ndenge to yekolaka, tolingi to yekola. L'autre fois tolobela ki sur rôle ya mwasi na kati ya ministère. Mais sikoyo mukola lelo to yesu na témoin na te. Mukola lelo kolo atie susu eloko mo mususu ya important auto partager ngana bino po to yeba. Mususu yebi yango, mais peut-être yeba yango pe malamu te. Mususu yebi yango pe malamu ko le kape ngai. Mais au Saint-Esprit pa tie kat nanga okobakisa pe connaissance muki na kati wana. Thème na biso ya lelo ezali où passera ton éternité. Thème na biso ya lelo ezali où passera ton éternité. Bien aimé tozwaka tamingi ya kokanisa pona ba vie na biso, ya kokanisa pona ba faire, ya kokanisa pona bana. Motuna lelo pesa meli biso. Où passera ton éternité? Est-ce que déjà ozwa temps ya kokanisa lobi na yo okolekisa yango esika nini? Maman na ngai, ozwa déjà temps ya kokanisa lobi na nga na kolekisa yango esika nini? Papa na ngai, est-ce que yo ozwa déjà temps que au vendu seul na chambre, to vendu seul na kata bureau na yo, to vendu seul na kata voiture na yo, ozwa temps ya kokanisa que lobi na nga na kolekisa yango place nini? Bien aimé toza na deux réalités. Moi na nyonso ya Nzambe ezala chrétien, ezala païen, toza na deux réalités. Réalité ona toza nango ya Nzambe et puis ya Satan. Na réalité ya Nzambe toza na lola. Mais na réalité ya Satana toza na enfer. Mais en dehors ya lola, pe en dehors ya enfer, toza lisusu na réalité mususu. Oyo eza na kati wana, oyo ezozela biso. Parce que pour mutu akota lola, tozozela retour ya Christ. Tangu Christ akozonga, koya kozwa basantu, nde tangu wana toko netwama, poto kene na lola. Nde tangu mokili ekotikala, mokonzi Yesu akolinga mokili mobimba, na Satana, na bato balandaki ye, ndako boka bango, na moto na lifelo. Mais avant wana, eza na réalité mususu, o ezozela biso. Eza na réalité mususu, o ezozela biso. Ozala chrétien, ozala païen, réalité wana ezozela biso. Amen, amen. Amen, amen. Bien aimé, avant grand jugement, eya, toza na réalité mususu. Réalité wana ezali nini? Avant bozongi ya Yesu, toza na voix moko oyo epesameli biso. Tangu mutu a péché na jardin, kolo alongolaki
expérience ya vie ya mulai oyo atikaki epai ya moto nde place wana kufa eyaki kufa ekotaki na kati ya moto moyen vivre lisusu longtemps eza te ata o vivre combien des années après bane na yo liwe koya mais tango moto akufaka bien aimé lelo tozo yekola moto akendaka esika nini tomona na bakroa bakoma mingi repose en paix. Est-ce que réellement la personne qui est morte a reposé penza en paix? Qui nani yo akoki ko reposer en paix? Nani a reposé en paix et puis nani yo a reposé en paix te? Bien aimé, c'est pas tout le monde qui repose en paix. Landanga malamu. Mutu nyonso te akendaka kopema na kimia. Ce sont des morts en Christ qui reposent en paix. Ba oyo yo bakufaka kati na Yesu. Bangonde bakendaka kopema na kinya. Bien aimé, soki okufi kati ya masumu, mutu akosa ote okopema na kimia te. Soki okufi kati ya masumu okopema na kimia te. Eza ba mort en Christ. Nde bapemaka na kimia. Bien aimé, kokende église chaque jour. Yango te peso accès au kende lola. Kokende église mikolo nyonso. Yango te commission mwana nzambe. Pokoma mwana na nzambe, il y a des conditions à remplir. Pokoma mwana na nzambe, okoma chrétien, okokende no église tout le jour. Olobaka no langue, moza chrétien te. Moza chrétien te. Ceux qui ont l'équipe na beta pour wana te, oza chrétien te, bien aimé. Ceux qui ont l'équipe na beta pour wana te, oza chrétien te. Comment devenir un chrétien? Il y a des principes. Ba principe nini ezali po mutu akoma mwana na nzambe. Ba principe ezali ba koma mwana na nzambe kaka bongo te. Il y a liboso premier principe na biso za le renoncement de péché. Premier principe pour mutu akoma mwana na nzambe, le renoncement de péché. Il faut kabwana na vie ya masumu. Vie oyo zalaki nango kala wana, yo foti kango, il faut kabwana nango, tango kabwani nango, ndo komi mwana na nzambe. Aussi longtemps na yo kabwani na vie wana te, mama nanga, ozana nu chrétien te. Ozana nu mwana na nzambe te. Po ozana ba vie na oyo, ozana nango oyo tambola, oza contraire na liloba nzambe. Oza contraire na ba principe nzambe, okomi na mwana nzambe te. Deuxième principe na biso ezali accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Oyo ayambana nu Yesu te, andimana nu Yesu te lokola kolope mobikisi, ozana mwana nzambe te. Wala tozotanga ngona Marc 16. Zoa Bible na yo, tozu Marc 16 verset 15 à 16. Puis il leur dit, allez partout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toutes les créations. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Ma commune de l'obien. Ma commune oya kondima. Donc ce kondimi ofungoli motema na yo. Otikeli Yesu masi esika akoti na kati ya motema na yo avandi. Wana ndio kozala sauve komi siko mwana na nzambe. Okomi mwana na nzambe. Mais soki otikela Yesu nanu espace te na kati ya motema na yo, bien aimé, okomi nanu mwana na nzambe te. Okomi nanu mwana na nzambe te. Troisième principe na biso zali être baptisé d'eau. Être baptisé d'eau. Ozui baptême ya mai. Bazindisi yo na mai ondimi ko kufa pe kosekwa na Yesu. Ba principe misatu wana soki oleki nango nde okomi mwana na nzambe. Pe quatrième principe na biso zali baptisé du Saint-Esprit. Tangu molimo mo santo ekiti likolo na yo, okomi sikoyo chrétien. Mais pona kokende lisusu lola bien aimé, tango okomi chrétien, yango te pesi okaka semba la moko na lola te. Po kende pe lola, et ça pe lisusu na ba principe. Lokola mwana na nzambe,
Ce qu'on remplit le principe wana nde okokuta na mobala libala Yesu Masia au dernier jour. Mais ce qu'on remplit le principe wana te mukola soko omona okoloba kolo ngana te akina kombo na mais le Seigneur a bisio na yeba ki yo ata mukolo moko te. Okoloba kolo ngai na salela ki yo kola ko ebiso na yeba ki yo ata mukolo moko te. Pona nini ba principe wana o ekomema mutu na lola yo otikali ko remplir no yango te. Otikali na yo ko remplir yango te. Amen, amen. Amen, amen. Place nous bozali, nebi ke matia oyo e shokaka mingi, mais yango nde matia oyo Yesu Masia tiki la biso. Véritable enseignement na biso bana nzambe, matia oyo nde bongi na biso. Matia oyo nde bongi na biso lokola ba chrétien, tala ba papa na biso akala kala ba père de la foi, tango bayamba ki Christ. Matea oyo babandaki koyoka ki ba sorte ba matea oyo mais lelo matea biso bana tozo ya matea baby bakomo te ya biso ka mingi prospérité bakomo kote ya biso ka kozwa kobonga kobala oui eza mabete bien aimé na telemeli yango te eza malamu parce que kolo pa pesi biso yango eza malamu mais yango te eza penza objectif ya oyo kolo akufela kine kulusu te. Yango te za objectif ya oyo Yesu Masia pesela ki bomoi te. Yango te. Yesu Masia akufa ki ne kulusu pona ba besoin na biso quotidien te. Yango te. Akufa ki te poto lia malamu. Akufa ki te poto tambola na ba jeep. Akufa ki te poto lata kitoko te. Akufa ki poto zwa bomo ya seko. Akufa ki poto zwa bomo ya seko. Bien aimé landanga bien pesanga temps s'il vous plaît. Pesanga temps. To parler na onza bati lelo mukola lelo kola yokeli biso mawa aboyi kotika biso na kata ignorance bien aimé kozanga koyebeza liwa ndambo soko zo yeba te eza plus que la mort eza plus que la mort makomi nde mtelo biango soko za ignorant eza plus que la mort po mukola soko koyebisa Yesu te ke non ngana yoka kite ngana yeba kite lelo kola tinzi ngai po yo yoka po yeba obongisa lobi ekozala trop tard. Bien aimé lobi ekozala trop tard. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Lobi ekozala trop tard. Mais temps il peut s'améliorer lelo. Tant yozana na pema. Tant yozana na bomoi. Bien aimé. Lobi na yo ekozala ndenge nini. Lobi na yo ekolekisa yango ndenge nini. En réalité na mutu asa na 3 parties. Bien aimé mutu asa na 3 parties. Retenir en gros bien. Toza na corps, toza na âme et puis toza na esprit. Corps o tozo mona oyo, o to latisi bilamba oyo. Eza na onka juste emballage. Eza na onka juste emballage. Na kati na ye nde asa na âme. Na kati ya âme nde esprit aye avandi. Tangu mutu akufaka, soki mutu akufi âme abimi amemi na esprit na ye akei. Ndo mona mutu wana mutu akufi akomi cadavre. Nzoto eza suna tina te, eza suna valeur te. Bien aimé na koyebisa o lelo, ebemba ngombe leki yo na valeur. Ebemba ntabe leki yo na valeur. Ebemba ngulu leki yo na valeur. Ngulu lelo soka akufi bakati mosono biteni ba oteka ngo. Mais yo so akufi bakata mosono biteni mutu osomba kwa ozala te. Mutu osomba kwa kozala te. Te basoka akufi bakati ba mosono e bato ba osomba ngo. Mais yo soko kufi nzoto na yo muto ko somba ngo azati po mona ke nzoto oyo eza na tina te. Nzoto oyo eza na tina te. Eza na ba désir nango charnel. Soko landi ba désir charnel ya nzoto nde place ezo tindika biso na esika ya mabe. Nde place ezo tindika biso na esika ya mabe. Bien aimé. Nzoto oyo nde yango bakenda kokunda. Bazuka ka enveloppe oya pamba bake kokunda yango na mabele. Mais âme na esprit na yo oye bimaki wana. Eke siko okovanda wapi? Bien aimé, avant jugement dernier, na lola mutu moko azate. Esprit na wana kokende na lola te. Mais eza na place o esprit ekendaka. Eza na place o esprit na yo ekokende kovanda. Tozwi Luc 19, zwa Luc 16. Tozotanga Luc 16. Bimisa Bible na yo place aux alliés. Tozotanga Luc 16 verset 19. Torokienango malembe ti na 30.
Luc 16, verset 19. Nous lisons au nom du Seigneur. Il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin lin et qui chaque jour menait joyeusement de brillantes vies. Un pauvre Lazare était couché à sa porte, couvert de lys, et désirait de se rassasier des miettes qui tombaient de la table du riche. Et même les chiens venaient encore lécher ses ulcères. Le pauvre mourut, il fut porté par les anges dans le sein d'Abraham. Le riche mourut aussi, et il fut enseveli dans le séjour des morts. Il leva les yeux, et tandis qu'il était à proie au tourment, il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. Amen, amen. Tosukana nouana. Namakomi, kaka ninge totangi déjà au comprendre que moi na nzambe soki akufi akendaka na sein d'Abraham. Mais muto azalaki mwana na nzambe te. Tango akufi akendaka wapi na séjour des tourments. Mwana na nzambe tango akufi feti ezalaka na lola. Banje baye ko skorte nzoto na baye ko skorte am na ye. Bazo kende nango na koyemba, bazo kende nango na kokumisa kolo parce que osilisi parcours na yo, osilisi course na yo, o remplir mission na yo na se amoyi, okesi ko kopema na sein d'Abraham. Yo oyo muto okufaki na kati ya masumu. Tango yo po kufi, ya yo peza kaka ndenge moko, mais comme siko contraire. Oya yo komi ba ange ya Lucifer. Nde baye kozwa yo. Ole baye kozwa yo na joie, na koyemba, na kobina, na kotombola kolo ya yo kozala le contraire. Baye kozwa wana na kobeta, na kotourmenter yo, na ba tourment moko oyo eza impossible o muta ko supporter te. Tango bazio bongo ba memi osikoyo na séjour de tourment. Wana ezana no affaire te bien aimé. Landanga malamu. Wana ezana no affaire te. Mobandi déjà konyo kwama. Avant jugement dernier, ils en ont affaire te. Yo bandi déjà connu comme. Mais muto atambola ki na Yesu. Avant jugement dernier, ye aza déjà na paix. Akene eko pe manakinya. O comprendre ce que mutu nini ofwa pe manakinya. Muto azo pe manakinya eza oyo akufi kati na Yesu. Oyo akufi chrétien. Ye wana ke na sein d'Abraham ake kotia mutu na ye na tolo ya Abraham ake kopema na ye na kimia mais oyo mususu kotoyo azo nyokwama babeta ba tourmenter maya komeleza te bien aimé tina nango nini riche azalaki na bozwi azalaki na mituka abanaki kolata pourpre afele metala na suka na wesika ke kosuka tale sika bozwi na ye memiye tale sika mbongo na ye memiye po ya kanisa ki po kota lo la foza na mbongo te mutako sa ote bien aimé kokota lo leza koza na mbongo te kokota lo leza koza na jeep te kokota lo leza koza na kitoko te toyo lataka kitoko nde yango kokota lo la te kokota lo leza fondi ma Yesu masi alokola kolo pe mobikisi nde yango ko peso accès ya kokuta na mobala libala Bien aimé, mbongwe memona li felote. Mbongwe memona li felote. Bozwe memona li felote. Mutu muso bane ko salela nzambe. Tangu nzamba pamboliye, azuma kamba nzamba bwaki, azu Bible bwaki, azongela na eba vinyoso ya abandonaki. Chrétien, l'air est grave. Tanga bilembo nyoso se kokisami. Soki ata Yesu masiye na nazongi te meli wezali. Tala batu nyonso tokoli na bango ebele baza esusu te bandeko na biso ebele baza esusu te bakufi me baza esika nini ndeti ngayo nazaki na papa nazaki na mama nazaki na bandeko lelo baza esusu te me lobi okuna ekoza pe tura oyo avant Yesu masiya ya soki yo kei liboso avant Yesu masiya ya bien aimé on dit nous allons na séjour de tourment. On dit nous allons na séjour de tourment pour na kolia malamu, pour na kolata malamu. On dit nous teka am na yo et pas ya diable. On dit nous teka am na yo et pas ya diable. Tango teki am na yo okosuka na séjour de tourment. Na séjour de tourment avant Christ azonga. Avant Christ azonga bien aimé. Tambola makolo mezala na nzambe.
makolo mezala na nzambe lata bilamano nzuluka mezala na nzambe zanga kabelo kotia na mutu mezala na nzambe koteka bonzambe te likola iPhone koteka bonzambe te likola kabelo place nyonso zo yoka nga mama na ngai atozangi mbongo atozangi mafuta bien aimé tingama na nzambe tingama na nzambe okokota lola te poza mwasi ya libala okokota lola te poza mobali ya libala yeye na alliance na musapo okene nango pe lifelo na alliance na musapo okene nango lifelo na bana na mukongo okene na bango pe lifelo bien aimé eloko c'est important ça bo moino ebikisama eza bo moina yonde ebikisama riche akanisa ki bozwi na ye ekolanda ye tina éternité oh l'éternité kuna bozwi na ye landi ye te misalo ya sala ki na se amoyi nde landi ye l'éternité oyo ya sala ki na se amoyi yango nde landi ye l'éternité bien aimé yo sala kanini na se amoyi oyo bien aimé o sala kanini amen amen papa nanga tozanga basi 10 yaya eza nango nini te bapeselaka ngo jamais bapesa médaille ke mobali abimi na basi ebele médaille no yangoyo diplôme no yangoyo au contraire yo moko ozobongisa nzela na yo ya enfer au contraire yo moko ozobongisa destruction na yo yo moko bien aimé ata oza na mibali ebele yango te bakopesa lo diplôme ma soeur yango te kopesa lo diplôme ma soeur bote okutu o so moni kitoko na yo ezo memona kindumba yeba ke kitoko nwane komele obstacle ekomele obstacle vrai kitoko na yo ezalande kat na nkolo memande batu dans le Seigneur mais kitoko wana soki kitoko wana komo memo lelo mobali oyo lobi mobali oyo lobi kuna mobali oyo yaya yeba ke okominde envoûté okomina mvute yeye mibali nyonso wana okenda bango wapi kana lifi na séjour de Thomas na lola te na senda Abraham te pauvre oyo azalaki na mbasu ne na lokolo oyo batu bazoseka na mbwa azoya kolembula batu baomone mobola batu kutu baone kokima même kolia biloko na ye mais ye wana kende kopema na ye na kimia nyonso parce que andima ki ko souffrir na mokilio ya se pour hériter bokonza likolo tout passera bien aimé nyonso ekoleka liloba nzambe nde kotika la seko nyonso ekoleka mokili na bisengo nango ekoleka Salomon alobaki Salomon azalaki na basi ebele kotanga baba makangu te mais elle a fait qu'est-ce que Salomon a dit vanité de vanité tout est vanité. Vanité de vanité, tout est vanité. Bien aimé, si on a un séjour de tourment, ton ascend d'Abraham, ni Nelanda Kibango, tu continues verset 24. Il cria, Père Abraham, aie pitié de moi et envoie Lazare pour qu'il trempe le bout de son doigt dans l'eau et me rafraîchisse la langue, car je souffre cruellement dans cette flamme. Oh, bien aimé, tala mutu azaki na ndako na étage, mutu azalaki na bana misala, nzoka kuna na séjour de tourment eza na moto, andoara kobeta yo, riche azalaki susu na kati ya moto azozika na moto, amoni Abraham agangi, oh père Abraham, tinda Lazare, ye lokola mesana komonela Lazare, alingaki emonele sukuna na éternité. Tinda Lazare a trempé musapina mai aya kotanga na munoko na rafraîchir un peu munoko ekauki yaya ata mai ya komela kuna ezala te. Bien aimé, ata mai ya komela kuna ekozala te yaya ta la souffrance aboye. Bien aimé, ta la souffrance ya boye. Ta la souffrance aboye. Est-ce qu'on dit que le nyo komanoka aboye kola bongisa ki yango pona biso te. Kola bongisa ki yango pona biso te. Yango moni ami pesa ki ye moko mbeka pour racheter biso tika ki gloire na ye nyonso pour racheter yo papa pour racheter yo maman pour racheter yo elenge tango ngoyo tango yangoyo tala riche oyo o batbane ko bela prezo azo panza mbongo mais mukolo wana zanga ki maya komela na séjour de tourment
akomi kosenga muto bande koyoka nkele o mutako ko simba te loko na ete mais mukolo wana bi Lazare wana mobola wana waza na mbasu wana atia loboko na mai po ya ko rafraîchir nga na munoko yaya na ngai bien-aimé mitala où passera ton éternité tale tamboleli na yo où passera ton éternité okolekisa yango esika nini lobino ekozala ndenge nini yoka réponse à Abraham liboso na ye yoka réponse à Abraham wana na verset 25 Abraham répondit mon enfant souviens-toi que tu as reçu de bien pendant ta vie et que Lazare a eu les maux pendant la sienne. Maintenant, il est ici consolé et toi, tu souffres. D'ailleurs,